Dossier lelo toye komatisa mwana na biso na nkombo ya Ralia, Ralia ya famille libota na miniature bandeko na nga mbutu mbutu ya makasi ba live ya makasi euti kosalema na nkombo ya mwana na biso Ralia. En tout cas la famille na kotiela bino ba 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 live oyo eutaki kosalema entre famille libota na abakuluna ka nde boyebi bandeko na nga en tout cas ezalaki ya koyinda butu wana ezalaki ya kobeba ezalaki ya somo nazotiela bino bandeko na nga boyoka ralia aza mwana na biso ya famille libota ya tongo ralia aza mwana ya poutine de l'écriture ralia aza mwana ya belar production ralia toyebi ye biso nyonso ka nde boyebi chez poutine eh? poutine akendaka toujours na makambo na ye malembe malembe awelelelisaka te mpe asalaka te ke non asala eloko mpona kosepelisa mokili wana eza Bellevue te Bellevue dans la plupart de cas alingaka toujours kosala likambo oyo amoni ke eza important chez Bellar Production pour votre information mpona bandeko na mosusu oyo bayebaka te Bellevue apesaka ba rôle principal presque na ba acteur na ba actrice nyonso ye moko kutu mama nkolo Bellar Production mama ya famille libota ezalaka ba cas rare omona Bellevue na rôle principal alingaka toujours kopesa bana na ye bachance ya makasi bazala na barole principal bomoni neti filme na biso torsion oyo eutaki kosila moto azalaki na rôle principal ezalaki bongo eh, Prisca Kanushipi na série oyo mosusu oyo batobola Davina lisu moto azalaki na rôle principal ezalaki Elena donc na bafilme filme ebele ebele chaque mwana azwaka toujours rôle principal lelo toye komona bato baye balamuki na ntongo balie bafufu na bango bakomi koloba ke non ralia ayebaka kojouer te likolo na yango bakende koloba ke non mobali ya ralia apesaka ye mbongo mbongo ya malonga te bon avant natia nanu baaudio wana famille libota eh, naya nanu kotia mwa éclaircissement jour ya ralia ya kojouer rôle, rôle principal ekozala et déjà barole oyo ajouaka pour votre information parce que toyebi ke bino bakulu ba abakuluna bolandaka bafilme na biso toyebi yango très bien bolandaka yango du début jusqu'à la fin parce que ya bino moko bolandaka yango te ya biso bokotaka mpenza bokendaka kolanda mpo boyebi ke eza bafilme moko ezoya na baéducation ya makasi eza bafilme moko ezalaka toujours na bahistoire ya bien ezalaka toujours intéressant na barole déjà nyonso bapesaka ralia ralia déjà akotaka yango kitoko tala kutu nini role oyo auti kojouer awa na torsion bon molandaki bino moko tala mama na role mwana wana amipesaki tala ndenge asalaki monoko na ye bolandaki bomonaki no justement role ka ya moke nano bapesa ye role principal te et le jour ezali bategra bajoua déjà barole principal na belar production badaeli ya sika eye ya kitoko eye batoto ya katanga batoto ya lubumbashi gers gers biashara aye na makambo ya sika makambo ya moto moto makambo ya kilikili ka nde tobetaka lisolo awa mituka nde mituka oza na posa osomba mutuka eh, ka nde boyebi benga gers biashara bisika mituka ya kalite ya kitoko bamituka oyo ezotambola na kitoko nyonso ezali ka nde nayebisaka bino toujours et, et encore ebele ya bato batekaka mituka ebele ya bato batekaka kalite te me moke kaka nde batekaka kalite chez Gersom Biashara c'est la qualité hein? Kande boyebi bandeko na nga bamituka ya sika bamituka ya kitoko bamituka oyo ezotambola na kitoko nyonso soki omati na mutuka oyo yo moko osepeli soki omati na mutuka oyo yo moko oyoki yoka gu tala soin tala sebene mituka kitoko oyo wapi ah, nimero na biso yango wana oza na besoin ya mutuka oza na besoin o osomba camion na yo osomba taxi na yo osomba dubai na yo osomba rosa bakalite donc basorte nyonso ya mituka eza nango kaka na gers biashara kuna kalite kuna biloko ya kitoko kuna biloko ya mafuta ka nde bomona awa gers biashara. Tokos Gers Biashara c'est la qualité. Gers Biashara bisika masolo ya kitoko. Justement pour vous dire que epai na biso mutu nyonso azalaka na chance ya ko jouer na rôle principal. Ezalaka te que non parce que Bellevue ye kaka nde aza mokolo Bel Art Production ye kaka nde ajouaka ba rôle principal to mwana moko akende kosala kindumba ya kopesa ye mbongo pour que apesa mwana wana rôle principal. Chez Bellevue kuna elekaka te. Donc apesaka mutu na mutu na film na ye ayebi ke oyo nde mutu akokota na rôle principal. Vous seriez étonné, je vous dis la vérité. Bokokamwa. Le jour bomona penza Ralia ntango akokotisa rôle na ye principal bino moko bokokamwa. Mwana wana nayebi te pourquoi bolingaka kofinga Ralia. Bokoyaka bino moko Ralia ayebaka koloba français te. Bon natuna bino nanu. Est-ce que français ezalaka penza langue nationale na biso? Eza langue nationale na biso te. Eza kaka grâce bana mosusu epai na bango surtout ba génération ya lelo eza ba génération ata ba parents bayebi français te. Omona bana bana bango moko bakomi kokola bakomi koloba français. Moi je me rappelle il y a une famille oyo nga nayeba ba parents bazalaki ata mesure ya koloba français te mais bana kaka baboti bana na bango mwana na bango ya liboso ntango kaka bandi kotanga école primaire na troisième primaire mwana déjà na ba camarades na ye oyo bandi kosakana na bango na classe bakoma kaka koloba français. Mwana azongisa habitude wana epai na bango, baleki na ye akomi kosolisa bango français. Eye kosala ke bana nyonso bakomi kokola baolobaka kaka français epai na bango, mais ba parents na bango bayebaka français te. Ba parents balobi, balo, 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 basololaka na bango kaka na lingala, mais bana bango moko français sur français. Donc boyaka ko intimité Ralia te ke non il faut alobaka kaka français. Soki alingi na ye koloba français te, problème eza wapi? Lelo bokomi koyo, bomoni ndenge mitu na bino esalaka bien te. Hein? Ka bino bobanda ofinga Maria awa. Maria ayebaka français te. Lelo bokomi oh Maria soki bapesi ye rôle principal akokota ngo bien, akokota ngo benza bien makasi. Ralia wana botika bana Bellevue bavanda. Baloba français te, baloba te, etali bino te. Ba jouer bien, ba jouer bien te, etali bino te, etali biso famille libota. Tolingi bana na biso ka bongo. La famille, tolanda nanu ba propos ya bato oyo. Eza ka pasi. Ralia koloba te. Moto aotyela Ralia budget aza te. Ralia moto basepelaka nde na ye batindaki na ba eh, Ralia oyo wapi? 22000 francs. Loba ata okoloba ata okoloba ata nani te. Makambo kotya ye te, tya ata bato misusu, ye kotya ye te. Eh, tya bato misusu bato bajouaka bien. Okokitisa na mongongo te. Luvunu ye te ye aza lokolo luvunu ye te raya te biso ata nani eh, maya okotyela biso ata maya te okotyela biso raya ata yo ayeba ata kojoue te tyela biso bamaria lobela biso bagechi bamaria baye batindelaka ye na christ roi 22000 fois ayebi esika ewuta na prenu mobali yango azali na jipa rouge ayeba esika alala na christ roi bazolukela mamolo bese ebe tolinga koloba te toza mitama mabe te ye te tya bana nyonso na okotela bango bato nyonso bana nyonso ya famille liboso na okota ye te nalobi boye nalobi boye nayebi ke ralia succès luvunu alingaka meka neti bamishu azwa makambo makambo eboya zela ya nene ya zela yaya zela yo koloba te soba aza na succès bopesi ba role phare aza na role phare te ana makambo te mwana na bopesi ba role botyeke kaka ke mwana mama e top mwana mama intel ana aza na filme moko te asala ebeta tomona bana nyonso ya famille libota nga na ndima bango comprendre na ndimaka bana bana bafilme ebetaka akokani na keni te nga nazalaka logique naza moto ya baku mais keni abetaka ba nga nayebi bango te bakeni nde banani chali nayebi bango te ba logique mais nga azalaka naza abaku eh, wana eh, yo oza na logique wana nga mpenza eh, abaku pour rien ba logique tosalaka te ke toalingaka Gigi Gigi te likolo nango Lisibi libwake yaya mbisi ndia ye te kotiaki na makambo oyo te. Na yango atuni eh, Michou ajoua nini bwa lokuta eh. La diva congolaise. Ba rôle phare. Bopese nanu ajoue tomona ba film ebeta penza. Botie ye mpenza ke ye banzonzinga eningani bakoma obenge atia na mapapa likolo na yango fo aluka liko ane fi alokoki lo problème ne yango wana aozwa nde te me nga tengelanga bana nyonso ya famille libota nayebi bango bazwaka mpo nga nauta nayebi ke natalaka bafilme. Comprendre? Nakotanga bana nyonso ya famille na batalaka bafilme babetaka bamakambo me ye mpenza te botyaka ye te ye mpe botyaka ye te botyaka ye te mpe botyaka ye te Charlie kaka te aza pom na ralia babakuki nyonso ba na pom na ralia te mpo toyebi ya na ngai e mpo toyebi baba pom na ralia na bo na ngai la diva na boyi na ngai la diva na boyi na ngai luvunu toyebi ye te ngai ayebi ye te eh. jamais yaya i la diva na boyi na ngai nakomoni ngai na famille wana ondima bana nyonso na ondima ida na ondima bamaria na ndima bana babeta biloko eningisa mokili me mwana wana po avant na abanda koloba po banda opesela barole phare abeta bafilme tomona nzonzinga eningani bazobenga ye ka naomi lufu akenda nayebi ka naomi lufu akenda esili nayebi bamisu te te so tobeta eh, masolo mishu mishu aza partout yaya tape ka michu mbembele awa nalobi moto osala telefone atape ka michu mbembele bafilme ndenge etandama me botape rale rale nde nani luvunu rale ye bojoue ta otelema na michu te uta okosi makasi michu eh, michu otangisa rale michu aleki nanu aleki nanu bellevue na ojoue aleki nanu bellevue na ojoue sanga ye te micho eh. niveau ne te ngai eza lokola mwana osimbela micho eh, micho aleki na bellevue na bino na ojoue bokokisa micho na ralia aleki aotangisa eh. nanu bellevue na ojoue micho aleki na obellevue ndenge aza bongo aza mwana micho mwasi ya tendresse avant na ndako avandi te na ndako koliesa ye olakisi nde bajuaka nde basala na pla eh, ye te ye te misu mutakala bino mpe aubergine bino mpe ba 43 okosi luvunu mishu aleki ralia aleki bana bino ebele baza kuna mishu aleki davina mishu aleki belleville boza bambanda na ralia bozowela nini baleki na nga te nga nde to bambanda te ame ye neti ye nalingi nini botye asu botye ayebianga kanda botye ye a te tobeta baso mosusu akoka azwa mobali nanga azwa basi ya pembe te pardon ye te likolo nanga lipapa likoki akozwa ye te mobali nanga azwa basi ya pembe te eh, mishu oyo wapi bino bosakana na mishu mishu azwa o terrain bino moko boza na mama na lokolo kilo leance leance wapi eh, nene akomi kuna ndeni na mwana leance azwa kitoko eh, wana kutu tika Eh, Leance aganye nani bana bino nyonso baakuna na famille maboma nga nayebi bafi nyonso bazwaka ya famille libota mpo namona bango mpe namona baexpérience aida asala sale afarota mabe nayebi nayebi bato nyonso ya famille libota bafarota marinazu e yaya ma eh, maria kutu koloba te botyaka ye te mwana na ndenge abo aya kuna par défaut bana nyonso ya famille libota surtout mwa oyo auta angola abanda na kosenga abanda kosenga oyo auta angola aloba portugais abanda kosenga akota chez na babakuku toboya ye baboya ye oui oui ye wana toboya angola na azala banduta na oyo angola na toboya ye ayaka kubuka bongo na kati ya yaya leonce ajouaka ajouaka aleki bana eh, la diva na boyi na ngai la diva na boyi mpe na obelela a na boyi na ngai basusu bazoloba koyela ngai yo ebala la diva te la diva so akangami na yo nde olapa ye la diva nalingi na ngai te nene apekisa la diva na nkombo na ngai nayebi kezala oyebi sikoyo eloko oyo nga na oyebi la diva e la diva sikoyo oyebi sikoyo eloko nalingaki malgre aza na ye famille maboma mais ye atyaka nyonso Eh, ye page na ye atyaka mwa amataka na ye yango akoka na makambo ne te e mwa bandekolandaka ye te soki amati se ye wana ba soki amati yo mpe omati ngai namataka na la diva na filme na live mobali ya chali ayebisa eke alingaka alia mingi luvunu nani okosi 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 mobali ya chali chali akendaka kuta kaka papa na ralia kuna ota ralia kwa ralia jamais. Omake chali eza rage maboke te, chali eza rage, mobali nanga ata akomingi na dineo. Jamais ana makambo te, mobali nanga alia pembe te, ya nene ya mobali nanga alia pembe te, ye te envoye te. Chali babi be babi eh, rali akoma na Beckham touche, baboya kozwa yo kuna. Diva congolaise nde alobi bongo. Te nga naloba makambo ya théâtre, pardon na bon polémique. Nga naza Chali Kamba. Nabi Chali ka Beckham. Naza Chali Kamba. Chali mpe deja osala entreprise na ye ya bakabelo, atika boya motu libela te, basalaka mpe oevolue. Ok. Ya botama ko azala boya motu libela te, ye pakomi oteka ye azokende. Chali so obandi ofungola zwanga egérie hein bébé. Anto kizenge eh courte dame yo bongo na nga. Nabi nga na Chali Kamba, soki opesi ngai marchandise na oyo yaya, esala un mois te. Nayebi commerce eza na mutu na nga lokwa yaya na nga nene ya commerce eza na mutu na ngai to nayebi nde naza bonda na Lubumbashi lundi, nayoka ekolo esi na sisi na yo osala ouverture ya maison na ngai na salon de coiffure na Kini Chali Air siko. Ah ouais? Oh, bravo Charlie, Nzambe akumisama. Oh, Nzambe akumisama. Natindela foto ya nanga nene ya nanga tobebanamoto asilika kitanga na balai. Gigi, keba na ngai yo mpe oyoki famille ma, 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 ma 43, keba na nga. Ah. Ya nene naotindela na kiti baclient baye. Ah, Anto lobanga mpe na kisi ngai ere na ngai olala ekoki. Nga mpe nake na nga nalala, nasepeli kaka ndenge tosololi boye. En tout cas tolekaka bino hein. Bisous, bye, toleki bino. Ke boleka te na majorette, bye bamajorette. Rali ya succès, mwana orali e rali abeti abakuku mobimba tellement ke ralia esika ozoyoka nga zala na ngele, batieli yo bambongo, bazoluka motakano. Bapage na biso ya famille libota, bokatela nga koto ralia zala. Tellement biso bacongolais tokotaka na makambo oyo etalaka biso te. Bon, boya koyebisa nga nanu, soki mobali arali apesaka ye 20 000 rand, 20 000 francs, problème eza nini, hein? Bolingi mobali na ye abanda opesa ye ba 100 na ba 1000 dollars, hein? To bolingi ye abanda obimaka na mibali ya bato mpo na mitakala na ye, abanda obimaka na réseau sociaux kaka neti ya bana na bino ebimaka yango bozolinga? E biso tozalaka bongo te, famille libota ezalaka bongo te. Bolongola mpenza ralia na babuzoba wana. Soki ye mobali na ye, chéri na ye apesaka ye ba 20 000 francs, yango nde mobali wana aza nango. Rali aza na mpe na bambongo na ye moko, aza na bambongo na ye, et puis bapanga na ye bazwaka soin na ye, eh, donc bambongo wana eza kaka bamwa bambongo esunga ye kaka na batransport ake kotala chéri, et puis c'est fini, et puis c'est fini. Nini lisusu bokoya koloba? E botika bana bavanda, eza nini? La famille, botiela nga baj'aime, bacommentaire s'il vous plaît, kosala nga malamu. Bye bye, wana tokokutana lisusu na mission na biso mosusu ka nde tokendaka nango. Merci. Ya sika eye, ya kitoko eye, batoto ya Katanga, batoto ya Lubumbashi, Gers Gers Biashara aye na makambo ya sika, makambo ya moto moto, makambo ya kilikili ka nde tobetaka lisolo awa. Mituka nde mituka, oza na posa osomba mutuka, eh, ka nde boyebi, benga Gers Biashara, bisika mituka ya qualité ya kitoko, bamituka oyo ezotambola na kitoko nyonso ezali. Ka nde nayebisaka bino toujours et encore, ebele ya bato batekaka mituka, ebele ya bato batekaka qualité te, mais moke kaka nde batekaka qualité. Chez Gersom Biashara, c'est la Qualité ah, kande boyebi bandeko na nga, bamituka ya sika, bamituka ya kitoko, bamituka oyo ezotambola na kitoko nyonso. Soki omati na mutuka oyo yo moko osepeli, soki omati na mutuka oyo yo moko oyoki yoka gu, tala soin, tala sebene, mituka kitoko oyo wapi. Ah, nimero na biso yango wana. Oza na besoin ya mutuka, oza na besoin o osomba camion na yo, osomba taxi na yo, osomba Dubai na yo, osomba Rosa, ba qualité donc ba sorte nyonso ya mituka eza nango kaka na Gersh Biashara. Kuna qualité, kuna biloko ya kitoko, kuna biloko ya mafuta. Kande bomona awa Gersh Biashara Tokos. Gersh Biashara, c'est la qualité. Gersh Biashara, bisika masolo ya kitoko.